Venez s'il vous plaît. Tenez la place ici. Ça va. Au courant de tout. C'est ça. Juste une petite prière. outi na bapapa musika na mboka ya Kinshasa na mawape na bolingo no bateli bango okomisi bango na mboka ya Nkamba, mboka ya Kinya, mboka ya Solution tozongisi matondo ya kino bakozonga papa totiki bango na maboko na pe mabota pe misala na bango totiki na maboko na yo na kombo ya tata mwana pe molimo sang. Amen. Soyez le bienvenu. Le 2 novembre, ma impression ya liboso pour kota Nkamba pa mate mobembo oyo ezelamaki mikolo ebele lelo c'est réalisé. Nakoki ko continuer ko vivre te kozala congolais sans kotia makolo nanga awa. Nazali congolais nayebi Simon Kimbangu azali mokonzi na biso lelo naye epai ya chef spirituel asala nanga oyo yalingi naye po apetola ngai naye mpo natika bosoto nyonso ye alongola ngai mpe akomisa ngai ya sika e nazopesa bino merci na accueil ndenge bozeli ngai bato bazali awa te bakotala na télévision napesi bato nyonso merci nalobi vive mboka Nkamba. Congo eza pena mboka ya richesse oyo ezali kolega meke voilà.